Lisolo na biso, Marie lipasa ya Marthe. Voilà, toyebi différence, tomoni bokeseni na bana basi mibale ba mapasa. Mokolo yango, tala ye wana, Marthe azongi na classe, aye: "Papa, bonjour." Oui, mwana mwasi oyo sikoyo finalement ozongi na classe. Fukama wana, papa nabi fukama. O nasali yo nini? Ko mbala moko na ye boye? O non, fukama. Oyebi te makambo osali, obosani, papa ye. O limbisa ngai, papa. Papa, malembe, pardon, kosala boye te. Nakokende nango malembe te, nakotika ye te. Mitala nanu makambo osali, makambo nini ezwi yo mpenza ko? Marte, sikoyo olingi ozala inutile na vie na construction lelo. Papa, pardon te, tika, eh, aza na nzala, nano alie te. Yo Sainte Marie, yo kutu Nzambe akopesa etumbu, oyebi ozwa etumbu. Oyokelanga mawa nini yango? Sikoyo osepela ndenge papa sikoyo akosilikela nga, oyebisi papa makambo mabe, obima mwana malamu. Sikoyo ye nde moto atindaki yo okende osala mabe na ekole, eh? Papa, kolanda ye te, tika ye, pardon. Marie, kende kuna, zwelanga fimbu na ngai, zwa fimbu, yaka nango awa, nasukisa sikoyo. Yelanga fimbu wana, yaka nango sikoyo. Ah, bandeko, ekomi nango habitude lelo ya moi mpenza. Bandeko, tala ndenge ekomaka na nzala ya classe. Tala, papa directeur, nasepeli te kolobake mwana ngai na baninga na ye bakoti wenze pendant que bazali na classe. Naboyi te, mais oyo mwana ngai alakisi ngai, bobeti ye fimbu, nasepeli te. Eleki mwana moke boye, mwasi lokola ye. Madame, nazolezela te yo oloba makambo ya boye. Est-ce oyebi implication makambo mwana no mwasi asali na baninga na ye? Soki ozoloba boye, mama, elingi oloba que non, oteyaka ye malamu te. Ngai nde motu mpe nakopesa etumbu. Papa directeur, pardon, eh? Kosilika te, ok? Biso nde bato totala makambo liboso. Personnellement, nayebi na nga te mpo ni mwana na nga mwasi asalaki boye, mais à vrai dire, soki esalami mbala nsima, nalingi bino bobakisa fimbu makasi. Biso totindi bana na classe mpo bino bozala na biso elongo na formation na bango. Yango wana nazokamwa mpo na nini vraiment mama to papa ya mwana akosilika soki directeur apesi ordre que bapesa fimbu, babeta bato oyo, bana basi oyo basali mabe boye. Papa, kolobela ngai te na makambo ya mwana na ngai, lobela mwana yo, kokota makambo na ngai te. Tala oyo yanga makanisi nalobi, tala, nasepeli ata moke te. Ye kaka moko mwana naza nango. Pardon, nalingi nanga te moto abomela ngai ye, bobomela ngai ye te. Yango sikoyo bato baokanisa nini? O ekomi nini? Pardon, za na kimia, nazobule nanu. Papa na ngai aza na bureau ya directeur, soki abimi wa kosala ngai nayebi te. Sindi, za na kimia. Mpo nini bozokanisa ebele boye ko? Sikoyo ntango okomaki lobi na ndako, olobaki nini? O ah, omoni, soki nayebisi papa likambo, avandi kimia, ebombaka makambo ebele. Ah, za na kimia ko, eloko ya mabe koya te. Bino bokende botala soki basisi déjà kosola na directeur. Bon, boyebi kaka ti moni soki atali yo, ah, amoni kasiliki na ye te, za na kimia. Ah, bakomoluka bastratégie ya kobomba elongi, esika kobombela elongi eza te. Ndeko na ngai, pardon, sunga nde biso. Omoni, nga mpe nazobunda nga moko mpo nazala sûr que Marte azala inutile te na vie, kasi mwasi na nga azosoutenir nga te, azomona na nga, azomona eloko mabe na Marte oyo te. Esengeli bokoba, bocontinue. Tala, koéduquer mwana eza nango na suka te. Bana lelo bakomi très difficile. Baenseignant na baparent, esengeli tozala ensemble mpona koencadrer bana na biso. Kasi nalobela yo, oza na mwana mosusu, Marie. Napesi Nzambe merci, yo mpo oyebi ye, oyo azosala mpo na ekole mpe oyo ezosala ye, ekole ezosala mpo na ye malamu. Madame. Madame, ngai nake na ngai. Esi nauti kosolola kuna na directeur na bino. Kasi yo oyebisi nga kaka te vraie raison oyo yo ozobombela ngai. Papa, limbisa ngai. Awa balimbisa yo. Tala, mwana na nga Sidi, nalebisa yo, rêve na nga mpo na yo eza ete yo okóma avocat. Kasi yo tala sikoyo comportement oza nango sikoyo, eza mawa. Papa, limbisa nga, mais naosala na ndenge nyonso. Naboyi na nga kozala avocat, mais naosala yango kaka mpo nasepesa yo, osepesa nga. Ok, dans ce cas, tika napesa yo mwa mbongo, hein? Oluka mpe eloko na yo, kota wenze ndenge olingi. Ah, zwa mbongo oyo. Ah te, papa, tika na yo. Non, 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 zwa. Nga nazopesa yo mbongo parce que yo beteki lisolo, okotaki wenze. Tala Sindi, papa, zwa mbongo oyo. Nga nakei. Kende omilukela mpe loka malamu olata, soki okolia, soki nini. Baboti bayaki na ekole balanda évolution, bakoti na bureau ya directeur, bayoki oyo ya bango masolo. Nzoka bana na bango bazanga discipline, bana na bango batêtus. Ngai nayebisi ye makanisi na ngai. Soki alingi kuta alongola yo na ekole yango, alongola yo. E akati nini? Soki na mbongo na ngai bafere, nakozwela ekole mosusu, nakozwa ekole mosusu. Ekomi nini yango? Naza na motu moko awa ko tokutanaki, tosololaki. Ye kutu aza na problème te, akotangisa ngai. Kutu avoyage na Poto, azoya. Soki azongi, alobi aza na bambongo na ye, mbongo na ye ezali o jete mama. Soki kaka azongi, alobi ti na kotanga mpe université, aza na problème te. Mais nga kaka na ye tosola, toyokana. Bandeko, mama mpe aza koyoka masolo. Mama alingaka nde yango oyo. Boni boye, ekolo yango ekomi nini? Soki bakolongola yo, balongola. Toza na somo. Mama soki ayambi lisolo boye, seka ayebi ke lobi mbongo ekoya. Aza koentraîner mwana alukaka mibali. Voilà, ndako nyonso ya kopola, nzete etengami uta bomwana, esi ekoli, etengami libela. Yo simba ye makasi na loboko, mama. Awa mpe pa ya basindi, tata simbi fimbu, abanda kofiakula mpo mwana akomi matoi mangongi, kokima classe, akendaka na wenze kosombaka babodi. Voilà, papa récupéré, alobi okobika te lelo. Mama azoloba: beta, beta, beta fimbu, beta, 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 zwa, zwa, beta fimbu, beta fimbu, asuka, beta ye fimbu. Bandeko, jete mpo na éducation ya mwana, likambo na kelasi basalaka maseki te. E papa, naza na esengo makasi. Osepeli, mama Marte? Ebo bino bozosepela te mpo ya nini? Ebo ngai nalobi bongo. Yo moto ya liboso ozwi bourse to récompense. Kolanda bango te, mwana ngai? Kokipe te. Nasepeli lokola osali fierté ya ekole mpe ya famille oyo. Merci papa. Banda lelo nakozala sûr ke na otanga université, mpo bourse oyo ti nakokoma avocat, nakogagner ka bourse. Nzambe apambola gouvernement mpo apesi yo mbongo, apesi yo bourse oyo mpo otanga. Yango wana mwana classe nyonso azala sérieux na baétude na ye. Oyoki? Kende bombango na chambre na yo, bombango malamu malamu, comme ça nakoluka yango nsima. Voilà, bapesi ye bamérite. Awa mpe Amanda, bacouloir, nzela na ye yango oyo. Chief, oyebi esika yango pepele, nayebi kosepela nango, mais nayebi nasepeli kaka nde lokola yo nde oyawa. Nde nini, mama? Mama aza na ye kaka, aza na ye bien na palin. Mais chief, sikoyo awa nde ovandaka? Ntango nyonso na voyageaka, nayaka na mboka oyo, navanda na hotel oyo. Mon amour, oza ange adorable. Yaka sepelisa papa, akoma na esengo. Chief, malembe te chief, presse te, calmez votre souffle. Olobi, olobaki koprometaki bien okosunga mama nanga na baaffaire na ye, mpe nga mpe faut natanga susu. Sala quelque chose, non? Oui, nalobaki yango mpe nakosala yango. Yango wana tozali awa? Are you not going to Eh, spend the sikoyo night with me? butu lelo nga nazwa na yo te. Chief. Chief, eh? When my mom see the house, Eh bon, I sikoyo. go meet her. Ah, mama atikani na ndako te, na olandeka ata nsima. I have enough money. Naza nanga na mbongo ebele awa na kati ya valise na nga wana. And since you Mpe will make lokola Papa okosala esengo ya papa, the money mbongo is nyonso wana yours. ekomi ya yo. Eh, mwana mwasi mpe alingaka koyoka lisola mbongo te, abukani mbala moko. Nzoka nde Amanda azolakisa baninga nzela oyo. Lelo Marthe abebi likolo Amanda. Bambongo aliaka, nzoka kindumba na ye, akendaka na mibali. Alors que mwana kelasi oyo kutu âge ekoki te kutu mpona koluka mibali. Voilà ba réalité ya bana kelasi ya lelo, ndeko. Papa e, papa, papa, papa. Oh, Marie azolela. Marie, oh, likambo nini? Papa, papa. Tala sikoyo ndenge basali diplôme na ngai. Bapanzi nga diplôme. Nani asali yango boye ko? Mais nalobelaki yango yo, nalobelaki yo bombango malamu. Nabombaki malamu. Eh, nakoti na chambre, namona ngo kaka boye. Nalobaki bomba yango malamu, nakoluka natia yango ata plastification nsima, bomba yango. Oh. Mwana leli, eza kaka Marthe moto asali boye, na ondima su te. Eh, sikoyo bourse na ngai bongo, soki Marthe te, nani lisusu? Marthe aza wapi? Nayebi na nga te. Parfois kenda omona moninga na Amanda. Ah, Marthe, Marthe, oyo nyonso likambo nini ko? Olukaka nini ko? Tala, na ondima so likambo na Marthe te, eleki ndelo. Eh, olingi oloba nini? Akoexpliquer nga makambo oyo, apesanga explication. Mbanu asiliki, alanda Marthe. Papa akei. Oh, bourse yango wana bapesaki ye, bakomi kolia badiplôme. Marie, likambo nini, eh? Mama, tala sikoyo bourse na ngai bapesi ngai na partir ya diplôme oyo. Bongo papa ake wapi? Ake koluka Marthe. Oza sûr que eza Marthe moto asali boye? Kaka ye moto akopanza diplôme na yo? Eh, kaka lere nyonso olobaka mabe ya ndeko na yo Marie. Obandi lisusu, eh? Eh, ozoka obandi lisusu, Marie, kaka kombo ya Marthe, otika ye te. Soki kaka azongi awa, papa abeti Marthe, okoyeba nga na ndako oyo nakokoma yo, okoyeba nga nini na kosala yo, zoba. Marthe, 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 yo bima mwana malamu, eh? Kaka bolamu yo, mabe nde Marthe. Obande lisusu, eh? Ah, Marie, tala makambo na yo, obombaka malamu te, obombi te. Moto awuti soki wapi, ozoloba kaka Marthe, ye moto azwi yango. Nayebaki na ngaki mama okotaka na ngambo. O ntango tata akei, méchant, alors que famille mobimba ezwaki honneur. Marie azwaki bourse, areprésente école mobimba. Papa aza fier, abeti tolo, abeti masolo. Eh? Ntango moke na nsima, bapanzi diplôme. Ndenge nini akozwa bourse mpe akende koreprésente école? Lobilobi atanga université. Papa akei, ake koluka Marthe, très fâché. Alanda wapi Marthe? Aluki ye. Eh, mbanu, Nzambe na nga, obiki accident. Oyebi ke baramasser papa, colère eleki, azotala gauche te, droite te, akende boye, balokoti ye na motuka na mabele, alali mikalikali. Nazobanga tolela tata, tolela ye lelo te. Abunda, bana basi bakoma, bakola, batanga, soki lobi bakozwa misala, bazwa mabala, bazwa. Bakoto eza ndenge nini? Moto epesi yo mbongo oyo? E mama, bona ayebisaki yo nini? Awa masolo eza pepele mpe na miniti oyo ko moto oyo akosa te, apesa te, ala te. Alobi, eh, oyo eza nano ndambu. Alobi tokobima na ye. Mais ntango sikoyo apesi ngai, atangeli ngai, eh, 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 combien eza awa? 100 000 naira eza awa. Chineke o, mama alingaka nde boye. Lokola mwana abimi, aye na mbongo, abengi ye mwana malamu, ayebi olesa famille. Oh, bala banda kutu koluka ekola sika, longwano kuna, nga mpe baaffaire na ngai evanda. Mama bandi calcul, alors ke lobi mwana akozala ka jeune fille te. Mama azobosana. Ntango âge ekopusana, mama akotindika esu na libala makasi. Voilà lisolo lelo, likopa ya basi, ya bana basi na bamama na bango. E bandeko, abombi baagenda esika mwana akendaka koluka, ayebaka baagenda nyonso ya mwana. Mwana ngai, natuni kaka na suka, eh? Est-ce masolo yango elekaki posoposo to bozalaki na protection? Protection nini ko, mama? Bon, eza problème. Oh, protection to te, aza motu na ngai ti. Bon, mwana ngai, nalobi ya eza kaka sagesse, zala kaka sage. Ngai nalobi bien, kokende kuna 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 kozwa mbongo, keba, sala mpe keba. Mama, ozoyeba lokola toza na mbongo sikoyo, kobima so mpe na mobali te banda lelo. Oyoki ngai nalobi, oyo tozwi ekoki nango, tovanda mpe ekotangisa ntina université e. Mwana bandi kopesa baraison: "Oh non, oyo ekoki te, lobilobi tozala su na besoin mbongo." Mama akomotia mwana na mondelo. Quel malheur! Toyoki sango ya mawa, batuti tata na motuka, tata akufi. Vie na biso ikedi lelo, liwa eza kaka oyo. Satana monene, mwana likolo na ye. Ah, tata na bango abimi likolo na ye, tata akufi. Obomi tata na yo mpo nini ko? Kaka mwana oyo, kaka ye, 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 ye. Tika mwana mwasi ko, mama, tika koaccuser ye. Okoloba boye mpo na nini ko? Abandi koaccuser Marie Marti mpe amonani nanu te. Sango ye na ndako, tala yo ozela. E Nzambe, mwana mwasi oyo diablesse, Satana kadia mpemba. Omoni sikoyo mambo olukeli tata na yo. Mama e, nga te moto nabomi ye. O boni boye ko? Tika koloba mabe likolo na ngai. Ebongo soki sikoyo yo te, ebongo nani moto abomi yo te? Ah. Papa bandi kolakisa mosapi. Ah papa, voilà, tolobi mes condoléances, eleka na kimia, kasi na mitema pasi oyo ekowumela. Eh, bandeko, mama sikoyo azwi baraison na ye mpo ye azelaka kaka likambo ekoya, aloba nkombo ya Marie. Oh, quel malheur! Voilà, tolobi histoire ebebi mpo moto akotelaka Marie na bolamu na ye na baqualité na ye akufi. Sikoyo mama nde atikali. Marie akosuka wapi ye? Mpo toyebi déjà ndenge akangaka lino mpo na ye, mpo akotela kaka Marte. Et voilà, nsima ya liwa ya tata, ezalaki Marie azosokola ya basani. Marie, alors oza kaka mpona kosokola kaka mwa basani oyo kala wana, ozosala nini, mama e? Mama, pardon, pardon, nabondeli yo, pardon, tika nazonga classe, natanga. Mama, naza na retard. Soki oyebi te, nayebisa yo, okosilisa nanu misala nyonso ya ndako, nsima oke na classe. Eza motema mabe na yo moto esaliki nakufela mobali. Vie oyo ekokoma mpe misérable mpo na yo. Tozali awa. Oyebi malamu ke nasalaki na ngango te, oyebi yango malamu. Nga nde mutu na bande kolobela papa na ngai, diplôme na ngai epanzani, papa siliki. O oh, Nzambe, mpo na nini ngai? Tala, sisana mosala napesi yo, eh? Nakende, nazonga, oza kaka na basani oyo. Marie, sokola basani oyo. Mama, pardon, pardon mama. Ah, nde kaka nalobaki ye, mpo mama moto atikali na terrain, Marie abebi na ye. Papa, oza wapi? Abandi yango lelo, toyebi te lobi. Nazoyoka pasi mpo na Manda, vraiment. Mais problème eza wana, mais batest suka tosesa na makila awa, nyonso ebimi négatif. Me too. Ngai mpe nazobanga o oh oyebi, nazolinga te makambo nyonso ebaluka o. Mpo na nga kutu ko, ah, tala, na condamné moto wana mpenza. Mais sikoyo mama na yo azotraite bino boye ndenge nini? Balobi bongo mpo papa no akufi. Ah, kanga monoko na yo. Foti na ye. Ebongo sikoyo mama na ngai esengeli na miniti oyo ayeba mamba asali ngai. Tala ndako wana ko, soki kaka ye Marie azwaki bourse, ayeba kaka bourse ekokufa. Ah, bolimbisa ye kaka mpo na ngai. Na promettre papa na ngai nakozonga classe, nakokoma avocat. Naza nga na choix te o. Nga mpe o, mpo na ngai esengeli nakota kaka classe, nabima, nake université, nabimi na université mpo, ah, na décevoir baparent na nga te o. Sikoyo ah, papa nakufi, obanda okende classe yango ndenge nini? Etali mama ti. Mama alobi kaka ke mpo natanga. Mais sikoyo ebo mama, soki mbongo asala yango bato mosusu, ebongo nga moko wana? Elingi kolobaki tozala sérieux na baclasse na biso. Ah, so olingi otanga classe, moninga na kokotela yo wana mpenza, tokosolola bien. Voilà Mart na Cindy. Ebongo Marie na bureau. Ah, directeur, tala ndenge nakomi koyoka pasi lokola mowumbu na ndako ya tata na ngai. Mama na nga na lipasa na nga bazomaltraite ngai, bacondamné ngai na liwa ya papa. It's okay, my Oh, likambo te, ma fille, likambo te, kitia motema. Nasalaki demande mpo babimisela yo certificat. Bakomeli nga, balobi ke bakobandela mosusu. Yoka mwana ngai, nalingi ozwa makambo nyonso ozomona na vie awa eza kaka étape ya vie. Kangama na barêve na yo. Nandimi ke un jour okotatola monene na Nzambe. Directeur, sikoyo na osala barêve yango ndenge nini? Nobanda ndenge nini? Nakobandoka esu classe te. Sikoyo ngai na ndako misala nyonso, avant nabima fo nasisa misala. Mwana nga, kobanga te mpo na wana, nakoya kosola na mama na yo. Bon, namonaki nyonso ndenge elekaki na enterrement ya papa, mais nakozala sûr ke barêve na yo ekóma baréalité. Kobanga te, nakoassiste yo na nyonso oza nango besoin. Zala sûr ke okokokisa yango. Nakoya kosola na mama na yo, natala soki akopermettre yo oyo akovivre na famille na ngai. Soki oye, nakanisi okozala malamu. Merci directeur, nakosepela komona yango. Namoni malamu soki mpa na yo na ovanda bien nde makambo ngai ezokende suka nango mpe bakobenga na ngai ndenge mama yininga na ndeko. Aa, ah, mbano lisolo abeti ya pasi. Marie atelengani, moto akolinga ye aza te. Bambula eleki, bambula boni toyebi te. Sûrement bato batikali na bomoi bazokola. Lisolo ekomi wapi? Ezalaka mokolo moko na campus. Voici, je vous présente Marthe. Mais ndenge kaka aza na libanda kelasi, bacours ezopesama, ndenge kaka tomoni accoutrement masa na ye Tupac bazobeta lisolo. Olingi siko nini yango? Ozobelakama lipasa na nga mpo ya nini? Eh? Nayi na lipasa na nga, nalinga ye, etali yo. Olingi kaka kolobela ye mpo ya nini ko? Ah, ozobela likambo ya lipasa na nga mpo ya nini? Marie aza Marie, nga aza Marte. Mais ndenge nazomona yo na ye, ah, nayi na ye. Eh, bana mai, bana mai, bamasta bakoli, bazocontinue ensemble na Cindy. Bon, boza bien? Ndeni bacours kuna? Ah, cours, ah, bacours ezokende kaka lezo lezo. Tala kaka nde kaka assistant wana, ntango akoti kaka ba, ah, bandeko, cours na ye nakoka yango te. Nalobi, tala ngai, assistant wana toyokana te, apesa nga mposa kobimaka mbala moko, nalinga koyoka ye te. Awa Marte tomoni bizaleli, tomoni ekoleli, alors kalobi kazalaka na posa kotanga na bamasta bazobeta masolo ya litio libanda. Bango wana na bacomportement oyo tomoni, Marte achangea te. Marthe abongwana te. Ah, nakoto na minisi oko bokipe nga te, mpo soki Na wetin you talk? Nazoloba te, ozoloba na nga ndenge wana. Abeg, ma no take this my two eye see where you una gree. Tala, na minisi oyo nalobaka ya ezalaka ndenge wana. See that your friend na I go do something. Ma say, Marthe na bizaleli kaka be moko. Et voilà, lipasa ya Marthe babenga Marie, bambula eleki. Marie ye wana. Sense in what I was saying. Est ce que makambo na bandeki koloba na classe ezalaki na sens, ezalaki bien? Oh, ozotuna ngai, ezalaki bien ko. Ngai kotuna na esengo, toza na ba étudiant oyo bazodefendre biso boye na classe. Oyebi, baétudiant nyonso ya droit balingi kaka komema makambo na bambongo na bacorruption, mais c'est le temps to combattre bacorruption, hein? Oui, c'est vrai, c'est le moment bato esengeli babunda contre peur na bango, kobanga elongwaka. Enough of the Bon, esili barumeur wana oyo esalami, tolongola yango nanu. Are you going with me? Sikoyo toke malewa ti ozolanda nga ebongo malikamba malewa batunaka, nalobela yo, nga nde motu naopesa mbongo ya malewa lelo. Ah, soki eza sérieux, tokende ko. Mary the speaker. Voilà, Marie na Marthe, kokola na bango bokeseni ezali. Masolo ya oyo na masolo ya kuna, bandeko, ekokani te. Marthe na ngambo oyo. Maybe not post or something. Oh yeah, he looks hungry. Nsima totala boye, Marie akomi. Mary, how are you? Oh Marie, ndenge nini ko? Ça va bien. Your sister here. Omoni ndeko no azali awa e, natuni yo, nabengisi moto awa. I think you guys should Bon, ça va, boya boya kopemisa nsima awa. Oh, yeah. Bon, zwa chere yango wana, alongoli yango. Marie na mabele asopani, akwei. Koyinana ewuta bomwana. Marthe ayina Marie, alors que barêve na bango ezokomaka baréalité, bakontinue kaka baétude, mais na mitema moto alimbisi moninga te na kamwe. You have to stop crying. Tala, tika kolela ko, arrête. You told me that you Olobelaki ngai ke oke so pembeni ya ndeko na yo te, mais na kamwe oke pembeni na ye. Eboso mabe nini nasali te? Eza nango mabe te. Oh, mais John, Marie, mais nalingaki nasala nyonso mpo bosisa cours, mais boye te. Qu'est-ce qui se passe? Eza ndeko na ngai te na baninga na ye. Namoni bango, nalobi navanda pembeni na ye parce que baninga na ye basengaki ngai navandaka na ye. Sikoyo tala soni ayokisi ngai na ndenge azofingela ngai. Ah, moninga na ye alingaki ovanda mpo ahumilie yo, yo ndimi te. Ah, Marthe ahumilie yo lisusu, asali yango ko. Sikoyo nayebi na ngai te mabe nini ngai nasali ye, kasi jamais nakopusa so pembeni na ye, ata kutu likambo mwa ndenge nini. Atika navandaka na kwe na ngai. Ça va, ça va, toke na biso kasi, hein? Ekufeli te, tikolela, hein? Eza makambo eyaka. Voilà, atako bakoli, bazoyokana te. Oh Marthe, Marthe, oh M, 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 lettre M, yoka te. Tala, malembe ko, nini mosusu, eh? Oh, bongo tozwa makambo yango boye ndenge nini? Tala be, tika nga, tika ngai di. Oh, na explique bino ndenge nini. Oh, mawa nini bozoyokela ye? Tolobi te kino oza mabe, mais à chaque fois ke ndeko na yo ayaka kopesa ta mbote, oyokisaka soni, olingaka ye te, eza malamu te. Tala, nalobi ya botala lelo makambo esalami na passé, tika yango, c'est le passé. Tala, oyebi passé yango ndenge ezalaki. Yo ozoloba yo ozalaki makambo etali yo te, kokota te. Ta ndenge aza wana ko, lipasa na ngai nalingi komona ye te. Ndenge kuta koti na kati ya campus oyo, ngai nakoti awa, tozala ata coin na coin, mutu na mutu na coin na ye. Ah, makambo na ngai Marthe etali ngai. Soki akoti makambo na ngai, nakobebisela ye masolo. Mpe na miniti oko oyo ya ye asala ya ye, bato bandimaka ye, bandima ye. Campus oyo ye toya mutu na mutu, mboka mboka. Soki otuni ngai ye, nakoyebi soki abosana passé, limbisa, eleka, bosana kutu, eh? Marthe, ti lelo passé yango elandako kaka, kokangama kaka na bakanda kala. Bo sikoyo makambo nazoloba, bino boyebi te, bozalaki te. Passé yango sikoyo ezalaki tomona yo ozalaki te. O ngai nayebi ndenge tokolela, oyo eza entre ngai na ye, moto akota te. Nayina ye, nalinga ye, nalingi moto akota so makambo yango te. Voilà, Marthe apesi identité, Marthe apesi elongi, alakisi bango ke oui, ata bolobi naboyi baconseil, naboyi na nga batoli. Ah. Eloko tozoloba, tika na yo kaka mpo pasi yango ti eleka, tika yango kaka, bakanda kala kunda e do bamasa bapesi na bango conseil ya bien, mais ye nde motu akangi kaka motema. Et voilà, bana bakoli. Voilà Mars, voilà Marie, baza ba étudiante na université. Mais alors ke avenir yango, moko azozwa na sérieux, mosusu azozwa yango maseki. Boss. Oh boss. You no need relax. Tala couloir ya bayaya. Because if we do some move, Nalobi ya soki tosali mouvement malamu te, mbala oyo bakosa biso, tozangi, toleli, totikali yolela. Bandeko, couloir oyo ebangisi ngai. Bazosola masolo ya baopération, sûrement ya kobanga. Bon, bamasa, oyebi opération ndenge ezali, tozofrappe motu moko, tobenda ye dollar lelo na pokwa. Clément apesi biso déjà bacoordonnées na bapiste. Oh Skipo, omoni ya nde eza wana, esengeli tobenga nanu Clément aconfirme position ya cible, ozo comprendre? Mpo mbala oyo, tala, torate kutu koli oyo te. Oyebi ya so torate koli na biso, seke na minute oyo topanzani. Bandeko, mokili oyo génération kobeba nde yango oyo. Baninga bazotanga, bango bazoconcentre baopération, bazoconcentre bacrime na kati ya ndako, esila te. Yango na 18 heures na minute oyo tobongama, mpo lelo eza lelo. Oh boss, tala, na minute oyo tokota déjà na masolo mbala moko. Marti mpe na couloir, ye nde mutu ya masolo yango. Bandeko, qui se ressemble s'assemble. Oh boss, bopeselanga ti ya ndenge nini? Oh, tala nzela oyo ofandisi biso ntango molai kaka boye, tozelaka yo. Ah boss, ah, eza napesela yo te eh, omoni kaka mwana nze eh, mbakasa moko boye ya mwana mwasi azangi respect, napesi ye discipline, yango wana natikalaki mpo na corriger ye. Oyebi ya na miniti oyo kono nazolinga nde nasala makambo sans trace. Tala kaka, bato bayebi nga boye te. Na kati na bango nzoka Marthe akota masolo. Ah, yo mpena oyo oza moto ya masolo, yo wa moto ya ghetto. Les mauvais compagnons corrompent les bonnes mœurs. Influence ya baninga mabe ebebisaka bongo ya moto. Tozofrappe na opération, moto moko aza na koli, fo tozwa yango na 18 heures. Ah boss, ah, makambo yango nayebi te kaka lelo lelo. Sikoyo olobi ndenge nini? Bon, n'est-ce pas bien? Natuna nanu ti combien opération oyo ekosenga ou bien ebimisa masolo ya ndenge nini, toyebaka déjà l'heure oyo. Ah, tianga na tako boss, tozolobela 2 millions de naira, 2 millions, 2 millions de naira. Hey boss, vrai cop, masolo babukanaka te. Hey, tala Skipo, nabia kokosanga te ko. Eh, masolo eza pepele. Na miniti oyo kona okolakisa bino ke tozopesa l'opération ti tozokabola mbongo, tolongi mbala moko. Bandeko, abongwani te, suka nango na kimokolo akomi kuluna. Mart nzoka nde na kati ya bakuluna, ye mpa ndimama. Ekosuka wapi? Tala mwana mwasi, nakebisi yo, soki otikali kaka awa kino weekend oyo ezoya, okomona ndenge na kobengana na yo na baninga no bilibanda. Tata lopango, nasali nini? Ezalaka te, nga naza na niongo na yo te, naza na niongo ya kopesa yo te. Ok, zela kaka weekend esila. Ntango nalobelaki bino ke nalingi na nga te moto aya na mwana mobali awa, bino bozwi courage, bokoti na bana mibali na bachambre na bino. E, ndeko na nga mobali aye kotala ngai, natiki libanda. Naza niongo na yo te o papa lopango, zela nga fin du mois, tobebana te. E, boni boye ko? Fin du mois ekoki. Oh, le 25, le 26, yango bayembaka. Mbote na yo papa. Eh, mbote na Marie, qu'est-ce qui se passe? Alobi nini keno nabomia semaine prochaine, nabima mpo na yambaki ndeko na nga mobali? Est ce que ezalaka, c'est sérieux, tata lopango? E, ah. Eza juste te obengana ye o akanga biloko akende. Sikoyo papa lopango, oza moto ya mabe boye ndenge nini? Ezalaka te. Kanga biloko semaine prochaine, mpe motu nyonso oyo akoloba buzoba na likambo oyo, akanga na yo bokende. Tata lopango okosi, akokanga te, abima. Accord opesa biso, tosigner, tokotisa likambo te ke non, o non, na contrat koyamba mwana mobali te. Contrat ndenge nini wana? Akobima te. Nalobi yango na monoko na ngai. Sikoyo boyoki ngai, boyebi awa mwasi ayambaka mobali te. Oyo ezali place ya basi, mibali te. Nalingi na ngai te mwana mwasi abanda komema mibali awa mpo bosalaka bikobo na bino awa. Monoko na yo eza papier te. Tosignaki. Ah bon, natuni yo te. Marie, kanga mpe monoko no na makambo oyo. Permettre ngai nayebisa ye mobeko na ngai ndenge ezali, sinon nakosilisa. Osilisa nani? Okasi toyoki te, toyoki ndenge ozolandalanda bana basi nyonso awa. So bosoli bien te, olingi sikoyo apesa nzoto, osepela ye. Ntango aboyi, alokomi koluka baraison mosusu mpo ye abima awa. Eza ya solo, tata lopango, akobima te. Mpe soki abimi, tokutana na la cour na justice, tokende kosamba. Marie, ekomi boye. Marie, ekomi boye. Mbano Marie mayele awa, keba na droit, atangi droit pamba te. Azodéfendre cause, azodéfendre bato oyo bazangi lisungi. Voilà sens oyo Marie apesi na vie na ye. Me ngambo ya Marte, bandeko, na ntango aza na ndako, esila te, azocalculer baopération. Entre oh Tupac, oh ndenigo, ndenigo, oza bien, pepele, ça va, kitoko, vanda wana. Bon, ndeni kasi masa na ngai nazobenga ye, mais numéro ezoleka te. O na kati bozalaki na ye ti. Bon, azalaki na nga l'heure moko, mais abimaki, alobaki azongi na ndako alamba. Mais nazomona, bon, nakoki nalala te, naya ti na vivre ye ti. Bilei yango ebeli, azela bilei ebeli. So ake wapi? Ah ok, alobaki ake kotala classe moko boye, aluka na moninga classe, azwa baleçon na banote. Nasi nazongi te. Sindi, sikoyo okosa ngai to ndenge nini? Est-ce abima na mobali moko boye, na jo moko boye? Ah, rien, rien, rien. Ake triche oka pamba kaka boye. Vraiment, toza kaka awa, ngai na ye ti, hein? Azobima nde na mobali mosusu te e te. Marthe akosala makambo wana te. E yo mobali na biso ti, e talaka yo mobali oyo tondima. Bamaster babandi okotela ye, mais bisika akei, bandeko, ekoyebana. Voilà, bana basi mibale bamapasa, vie ekokani te, banzela na bango ekokani te. Mokolo moko, suspense, ye yo moto bazoluka Marte, nzoka asimba manduki, kuluna na moi makasi. Yo yo yo, suspense, bakendaki nzoka kosanola moto na badollar. Marte nde azomener opération, ye mpe na kati asimba manduki. Nabangi bandeko, nabangi makambo. Ah! Nzoka wuta bomwana makambo oyo se banda yango. Nzete soki etengami ntango eza moke, bandeko, nzete wana etengami libela. O oyebiki ezalaki vraie opération na ndenge gt kuba na bia. Fongola sac, totala eloko eza na kati, tobebana te po eza likambo nini. Tambizi malu bukamona bukakwikila o babetelo lisolo te. Na kati batali na miniti oyo dollar billet vert awa, moto atia tembe te, yango oyo masolo bakendelaki, yango oyo na Marte na kati akomi kotanga mbongo ya kuluna, mbongo ya violence. Maudite génération. Ndeko, keba, tokabula l'argent oyo, oui, mais toyeba esengeli tobomba lara Clément mpo ye moto apesi biso piste, ye nde éclaireur. Donc moto akobosana ye kuta aza fo ezela. Pardon, moto aloba te, pardon. Bozela, bozela. Allo? E ah, bolingo na ngai, kaka yo te. Oza wapi ko? Olobi nini? O e te, nakobimaka ndenge wana te. Nakendaki kosomba eloko na nsima ndako awa. Eh, talaka lokola telefone ezalaki na sac na nda, oyeba te. Eh, ça va, tomwana te, nazoyaka sikoyo te. Ah, talaka yo, alof na ngai, talaka nde na kaka yo, naoya naoya mbano bolingo na coin, opération mosusu na coin, bayeba te. Marthe se abebisa bomoi na ye, ayebaki mokolo moko nyonso tosalaka efutaka kaka biso. Marie azoya mbala moko mpe croisema suspense. E oso banani yango bakotika masolo na violence boye? Oso nini yango boye? Botelemisi biso na nzela. Ah, naza mposala sola na yo sikoyo, to esili. Bon, naza nanga mpe na maloba te akosola na yo. Namoni eza force te oloba kaka no moto aya bosola na ye na makasi. Bon, toke na biso. E yo kanga sikoyo, yo nde bazolobela awa, kipe ya yo, batuni yo na bia yo mpe oza, tala, oza jeune moko apamba yo, oza yuma. Tala, boyoka ye, aza mobali, kiyuma na ye tali ye. Tala, aza cochon te lokola bino, connard lokola bino te, voyou lokola bino te. Oh, ta tika nalobela bino, eh. Ngai nakosala ke bo regretter mokolo botiaki makolo na bino na campus oyo. Nani apesa bino inscription bokota awa, eh? Boza kuta te na bilongi ata ba étudiant te, forme ya ba étudiant te, boza ba voyou. Nalobi, eh, ngai naza bana basi oyo te balandaka bino, babangaka bino. Tala, boza na ba classe na nga te. Nga bato natambolaka na bango, bato ya classe. Ndenge ozomona, eh, boza kutu na kati ya molongo na nga te. You say something about us, Ah bon? right? Olobeli likambo nini? Ke biso toya ba voyou? Nga na voyou te, olandi ya yokanga malamu. You claim to be a sharp girl. Olobi ni ke non, yo nde moto ya mayele na kati ya campus, donc babanga yo. Très bien. Olobi ke non, mwana mwasi oyo asalelaka mayele na ye kaka mpo abika na campus oyo. Ah bon, zela, tokutana. Motu moko ta kovivre soki diables ngai oyo nalobi te, eh, bakolo campus mpe bazali. Marthe awuti wapi? Azongi ye wana. I vraiment, yo ozalaki wapi ko? Ah, nazalaki na ngai. Ah, bozoloba na ngai boye mpo ya nini? O bazeli yo awa na Tupac, banda avandi ti oye te, alie alali, ozaka te, ebandi ndenge nini boye ko? C'est quoi le problème? Okomprendre nga te. Oh, nabia juste na ndo beta mwa matolo, eh, nde lika boza bien, bosoli bien. Ah, tozali na biso awa, tovandi, mais c'est comme si omemi nini wana? Ah, ve na biso ya député, toti mpa na ye, totraise ye mwa matolo, apesi biso. Zela nanu. Oh, nini yango soki boye ko? Ah, zela, zela, zela. Oh. Bon, tala, keba dossier maloba na yo. Ah, nalobi, ah, biso eza cope na biso, toza pa vie na biso ya député, mwa matolo abimisi mwa eloko. Sikoyo olinga yo oyeba, ebona yeba te mpo ya nini? Ebon, sikoyo obosani nga, olakisanga ko nini eza wana? Ah, malembe malembe, ça va. Na soir lelo tobima, tobeta mwa molangi na club. Olobi nde yeni? Eh, nga na okende te. Lobi to na interro, soki okei, kende, nga na okende na nga te. Ah, nabi, tala, bongama, lobi to na interro, tika mamba ba club wana nakomela. Ah, siko nde ni boye ko? Eh, nabima na jeune na moto na ngai, soki bongo yo tikala na o. Eh, bandeko, koto bizaleli si toyebi, bato ya milangwa, bato ya ba ambiance, nkombo kaka ke toza ba étudiante. Marthe na Cindy, voilà, toyebi ya bango ebanda bomwana. Ebongo na ngambo oyo, ei, nazokamwa masa na ngai. E ovivre te, obika te e. Oyebi te ba jeune wana banani? Ozobosana, baza bakolo terrain, bakolo campus. Ndenge olobi na bango diables, moto abosani ye nani? E mafu susi ya nini? O diables, nkombo nini bapesa ye? Nayebi te. Yokanga masa na ngai, naza na posa osunga nga. Nde esengeli na gagner poste ya présidente ya ba étudiante ya campus. Sunga nga ti, mpo nayebi ke nakoaffecter vie ya ba étudiant na campus. Ah, toyebi. Nalobi ya moto nyonso aza nsima na yo. Tala, na miniti oyo deja tozokende liboso, mais eloko esengeli oyeba eza boye: ndeko na yo mpe ya lipasa aza na kati ya campagne. Mafu soki ye mpe alingi atya nkombo na ye, azaka moto ya makelele ebele. Na ndimi te ke ngai na kotia makelele lokola ye. Ngai nazo travaille dur mpo nazwa poste wana. Esengeli oyeba ke nakogagner poste wana. Okogagner ya ogagner te. Aza mwana mwasi oyo bato nyonso bayebi réputation, bayebi bacomportement na ye, mais ezalaka prudent mpo lipasa na yo baconnexion ebele, ayebi bato, abetaka kati. Bosana ata ayebi bato, toyebi, mais c'est rien. Campagne eza kala te, totala ndenge koleka. Naza sûr nakolakisa bango ngai Marie naza capable ya kosala nini. E toyaka nsima na yo, masa kende kaka. Voilà lisolo. Bakokende na course na campagne, baluka président Betidian. Marie atie libaya, Marti mpe atie libaya. Tokoya nsima. Eza na nkombo moko elobamaka na kati ya campus. Nkombo yango, bandeko, ebangisaka na nzela wana. Totala boye, Marte azoleka na Sindi, baakoya nzoka mpe croisema. Hey, hey, yo telema wana, telema. Otan nini yango susuko nini yango? Abo yo moto ozotulanga boye, ozobosana bino banani? Bolingi nini ko? Hey, yo kanga monoko na yo. Ah, tala, eza likambo ya bafrançais milai te. Baya ya likambo nini ko botelemisi biso nini? Donc yo nde motu ofolobelaka boye na kati ya campus? Tala baoyo, tala bino, bozobanga biso te. Yo nga nabanga yo? Yo nani? Omekisaka moto lokola dragon na campus oyo. Totanga nga batanga mpe yo nazoloba, yo ozoloba, tozobosoleke nga na capitaine na se kita autant nyama teti. Nalobela yo, nalobelaki bino deja ke moto asakanaka na ngai te. Diables basakanaka na ye te. Ngai naza moto oyo alobaka mbala moko. Soki okumbameli ngai te, ba tala, okozwa mosekwa. Ngai nakopesa correction mpe soki bosali erreur na miniti oyo, bokoluka ngai te, me nakoluka bino. Alors lebela ye, bwakisa ye. Tambola masa, tambola. Bake kotraiter bango na nzela, bapesi bango correction. Nzoka diables ayebi te ke baya mapasa. Moto alobelaki ye ezalaki Marie. Moto azwi problème, amemi bere, bere eke epai ya Marte. Ah, ye mpa ozwa makambo na ndenge na ye, mpo nayebi ye ya ezwaka makambo malembe te. Esima na yango, ah, bomoni bato oyo bauti osala biso boye. Nga nde naza boye ko oyo babengi Marte, lettre M, atikamaka malembe te, malembe. Marte, nzela, tala, koloba ebele te, eza na kimia. Tala miniti oko nabenga sikoyo, nasambwisa ye, nabungise na campus oyo, mpo aosakana na bato basakanaka te. Tala miniti oko, ah, tala, oyebi oyo babengaka nga, oyebi soki na miniti oyo makambo wana ezoyela biso, foti na yo, foti na yo. Foti ya nani? Soki ezalaki ngai nde naexpliquaki bango, sikoyo na miniti oyo kotika bango tena ndenge na corriger bango. Yo moto obanda kolembisa nga ti bamibali nakweyisa na nzela oyo. Oyebi ya bamiso baza na morgue yango ndenge nini boye ko ya ndenge nini ko obenge ebengi nga likambo nini? Oh, eza zoba moko awa babengaki nuku komona ya diables, babengaki diables. Ye moto azo diables asali nini? Atindika nga, abeti ngai, abukamisi nga. Yabe diables oyo aza molai na kokonda lokola squelette na mwa mandefu ya taba. Yeko diables, diables wapi? Ah, moto na kosukisa ye. Ah, ekomi nini? Compte à rendre. Keba na bavengeance otie totie, keba kuna mpe bakotia lisusu. Hello. Po yuma moninga aza te. Allo diables, oyebi tosali erreur. Mwana mwasi wana totraiter ye te. Ye moto alebaki na ngai, nabosana ye. Ozobiseke ngai tosali erreur. Oh, tosali erreur. Oyebi ya nazolobela yo vérité. Nzele wana alobaki liboso mosusu oyo tobetaki mosusu bamapasa. Ozela nanu. Oh, olingi oloba keno, oh, nzele wana oyo. Alobaki aza mosusu. Baza mibale na campus oyo. Tala, na miniti oyo tosalaki confusion. Oyo alobaki ye te moto tobetaki. Bon, ça va, kobanga te, koningana te, kopaniquer te, eza likambo te, na kogérer yango na pete. Tika nalobela yo, soki ye to ye te, ezala ndeko to ezala ndeko, bakozwaka leçon na bango. Tambola na yo, kata. D'ailleurs oyo operdre bakedi no pamba. Chables mpe bien organisé, azwi information. Ah, campus oyo, moto na cope na ye. À suivre prochainement, likambo na troisième partie elobela biso Marie lipasa ya Mars, bana bakoli, ekoya, tozela.